Nan obligé mutu. Oh, mutu opi nini? Oh my God! What is it to samba? C'est que naye longo. Parce que biso ni sungi to quotidien bon wane zo kokate. Biso to samba ndenge ni. C'est azo seka biso de elo moko boye biso to sali yango ya mabe mo boye, hein, ezo simba te. Ante te biso tout wana associé lo kango e simba. Mais azo seka biso boko samba. To samba lande ni lo kanga no kama yango. Oh, Rosie Moutsopi, omone loko lobi wana, yangwana pe président Masumu, aloba kile atozaki na réunion. Oh, yango balobaka elike na moutou, lobi moutou, akoki kokufa. Tellement to tia trop elike kaka na bakondi, bako soutenir biso. Bakondi wana pe baza na incapacité ou soutenir biso te, baza capable yon soutenir biso, quel que soit francophonie ou comment. Mais le col a bâti na bango kate. Toko kende ko forcer ba kondite. Na moni awa, eza n'équipe oyo, boza na bolingo ya kolatela, mi raisa na biso uniforme. De préférence, ndenge mama top a lobi. Bomona ki lobi ba retire batu awa, pourquoi? Parce que batu bâti mbongo te. Bino batu a bolingo yo bolingo la ta bazin. Bolinga mi raisa mingi. Ngana osenga na bino vraiment au nom de l'amour bozwa ba 10 dollars wana boba kisa yango na contribution po esala bien soki 50 personnes bosombi eza combien donc soki 100 personnes bosombi eza combien kande ma top a lobby donc moi 500 dollars wana so boba kisi moi 1000 dollars wana boba kisi likolo makambo nyonso pona logistique ekosimba. Bana membre en tout cas bosa lango bongo pona ebi message oyo bozoyo kango bato a bolingo poko lela muninga na uniforme laxique bolingo za makasi bozwa ka bambongo wana botsa bomisa ba robe bozala lango ba ensemble bozala lango ya bapembe tola tela mira esa subolingo sa pole ka bien Marie Jeanne ngadi ana pesa ekimbongo na ngai na pesa 20 dollars oui kokaina na ngai de jour wana so iba checki sou deuxième liste to bakisa moi 10 dollars on ezaina awa na ngai na bakisa ozo mon to za posa kor e kundama to na posa ndona sa kundama bien mais le ngai pe na moni ba tie uniforme na mona ki on pesa pe ka bonne idée po to bi mabia yo la tela mbabu bilate la latela wana pe ah. Loko ba tie uniforme ngabi ah na tia na ngapi kaka uniforme loko na pesa iko jia so na pesa kite na ngana tia na ngana pesa mwa 10 dollars wana me kufe lite nzamba osunga nzamba osunga ata ti samedi to ba kisa ta 10 dollars kasi pa Rosie omoni ba koma ko beta sete trop na makambo ya bilate la message ba se balansa ke pi nan esilite ba ko lansa encore message mususu pour dire quoi pour dire que tozo kende fete te oyo ko yokotika nzoto libanda o pasoni mupende jusqu'à l'infini oju si mabwa ki mukongo bwa ki non tozo kende nde kolela muninga kolela ezaka ka obimisa maya misu te mais ozawana na tristesse nyoso tozo kende place ya sengote eza place ya mawa muto akoya kuna po s'exposer lokola bango bazanga kate na ebiki ba ozala main ba ozala m suba ba otala bango te ba otala nde biso bato to lati na na ndenga normal mututu aname conscience ebiki fala ta bien
teni ya pembe ndenge baba ke tola ta pembe pembe za mabete lola mango finika eza bien ba roba milai la fois passé bato ba ken bazaki ba lataki ba roba milai soki na ba makamso ba matanga msoto yango ola ti robe na pembe c'est bien mais à toute sa qui contribution loko les ola sa bolingo ozuka ka 10 dollars wana obaki seza te ke ba senga deuxième liste kana liste wana ndenge bolimbo azo simba mbongo bi ah Gabriel, baksa ma 10 dollars nanga na tinda ma 11 dollars basombi langi lamba 10 dollars yango na bakisi baksa kuna po makambo ke lemba mbangu poto ka soni teke et comme tam susu lelo vendredi ou bien na poko ka message lancé ou non to kende susu veye mortuaire samedi te intermédiaire sur dimanche te et comme semaine prochaine pourquoi parce que makambo yonso ebonga mina noté mais tango 1 plus wana bo bakisa ta bo pesa ki oso mona ta bo pesa ki mais quand même et que ça là bien c'est ça dans la sens où on a quoi Marie Jeanne on a ce que ndengo lobby au comique obligé ba toki ba zombie ça va mon to sombe la mbate non kolo ba bongo te mutu nyo soza en quatre groupe awa wa ayibi ke isi ngambongo mutu muso so pesa mbongo pe selon ndengi mutema ne lingi yana muso so mo ape azu ne pe kilo pesa mbongo te na sombi ne lamba o kangai na ba famille on peut au botama au moins au coup fil peut tenir peu quoi déjà santé mais bon yo a nous que 20 baninga nous que melissa ba ngombo lati ba uniforme somi bilama mais quoi déjà santé tika le quoi ba tie uniforme o rola ta uniforme lati uniforme o lati pembe pembe la nisi ngana ebe tika ba cheki pembe pembe ba cheki noir noir na ebe ite na monica uniforme na monica comme si votre voisin na réunion ndé bo proposer uniforme on a somse na ebe ki iza pembe awa noir ah na ngana somba ti mais le quoi na se pili pene lamba ngo nazana ngapi na base tenga bia na somba langa pe robo ngo kani to bi marabo chepe na njoto mwa wa ulati o amonyo opesa mbung apesi o amonyo opesa ti apesi te to kenda pe baba guba baba wacha pa mama bala to pesa pe msupi mbung peti mosombi lamba opesi pe mbung ote o amonyo opesa akopesa o amonyo opesa ti ba foksa mutu teza mutema mutu mbung yute na posha mutu yo kanga batu awa oliba oba di de la to zuya to pesa kuna naibite mutopi koza biloba lobate ozoka koza biloba lobate po ango yango koza biloba lobate na oblige nani na lobi nani ke obligatoire bola ta uniforme te bo pesa mbongo oh mutu nezo sabe zo salate mutopi makambo nini wana oh mutopi toza bien te tokomo ke na shit te matanga me bandaki bia ba voice zaki ya bien tokomo ke na shit nana obligé mutu oh mutopi nini oh my god tozolo bana bato bazan kilo pesa mbongo te tolo bana bato bazan bolingwa mira esa bato ba mesana mira esa bato bana bolingwa mira esa yosuko zo so pani mutopi bato bana kilo ba pesi pete bato bana kilo te ba pesi ti omoni tengeza bato mususu ata ba pesi mingi te mais quand même au nom de ya artiste kaka bazu ba tina bango ba contribution oh, on y bat pas ma camion sur bonde ni comme utopi. Yondo y belo bakole kabatunyo sur awa. Oh Seigneur. Boko samba, boko samba, tantane ya pungu, boko samba. Bonjour groupe, nous avons vraiment l'habitude à coloba peindre la groupe. Maman Lomboto, bonjour Nayonan. En tout cas, bonjour à Mbongo, on a beau pisser à Gabriel. Ah, ça ne s'appelle pas Zolo Kabambongo, qui est tout là dans son uniforme. Le quoi, bien au coup de bande pour mon ami Nango. Bozoango, puis à Gabriel, à côté de Sango, Nambonga Matanga, tout là, tu pembe pembe ton noir noir. Pour Bisso, on a évité peut-être. Bisso déjà, ah ouais, tout suite au canard. Que Moutousoko a koufi, actrice a koufi, comédie a koufi, tout là, tu as son uniforme, et ton doigt a pembe pembe ton noir noir. Tout là, tu as une forme. Et puis, robe, on est à frappant et vous avez à frappant couleur. On a évité des besoins qui vous sont là, qui ne sont pas dans le groupe à la tête. On a eu une idée, on a eu un débat ensemble, on a eu des cognons et puis on a eu une solution. En tout cas, on a évité des besoins, tu as pembe pembe ton noir noir. Vous avez un bon, on a été belé, on a eu 20 personnes. 10 dollars, 20 personnes déjà, 200. 200 sur le PC, Gabriel. Et ils sont battus, ils sont morts. Et ça va bien.
Kudimbire sa. Mutopi kozabi loba lobate ozoka kozabi loba lobate po eango yango kozabi loba lobate na obligé nani na lobi nani ke obligatoire bolata uniforme te bo pesa mbongo oh mutu nezo sabezo salate mutopi makambo nini wana oh mutopi toza bien te tokomo ke na shit te matanga me bandaki bia ba voice zaki ya bien tokomo ke na shit nana obligé mutu oh mutopi nini. Oh my God! Et ça m'a fait, bon, c'est ma comédie, y compris Boutou à la Kati. Ah! Iboutou, na mon yon go manke ma Thérèse, na o permettre a yote, Thérèse m'a o kite. Yango nini, yango komi nini yango, e komi nini, boza bo komi yo kasiko na YouTube, boze la, na ou alon ou bo yo kasiko yo moto. Ambe nga na privete, pou na o yambate. Boko samba, boko samba, nzambe ya mpungu nzamba lola. Boko samba, tinde tinde tinde, tinde tinde tinde. Boko samba, ya ya, boko samba, nzambe ya mpungu. Boko samba, tinde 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 tinde. Boko samba, boko samba, nwatanga ya mira esa. Boko samba. Tintintintintin, yoga biso e, tara Leopoldi, Leopoldville, tintintintintintin, boko samba e, boko samba, nanzambe ya mpungu, boko samba, tindu, boko samba e, boko samba, napona matanga mira yesa e, boko samba, tintintintintin, Oui. Éternel, je lève à toi mon âme. Mon Dieu, en toi je me confie. Que je ne sois pas couvert de honte. Que mes ennemis ne se réjouissent pas à mon sujet. Alléluia. Moi, on s'en dit malamoué. Alléluia, papa.
pas confondre. Quand je cherche auprès de toi mon refuge. Oh mon Dieu, délivre-moi de tous mes ennemis, car c'est toi qui défends ma cause. Exauce ma prière. Agence Peignel Chekeira, France vers la RDC, service de fret maritime, là où il y a la confiance, la sécurité, la sérieuxité et l'honnêteté. Appelez, contactez et vous ne serez jamais déçus. Shalom, shalom, balingami, sika bozwami na France mobimba. Sango ya kitoko pe esengo toyeli bino. Agence na bino Chekeira Peignel. Peignel Chekeira agence oyo ya mosali na Nzambe. Mama na biso Nadege kitoko la réserve de l'éternel. Agence Oyo et Tinda Kabiloko na Afrique, agence ya fret maritime, Ndeko Yaka. Contactez agence Oyo Kozala Desute. Tinda Biloko Nyo Sozana Bezoko Tinda. Frigo, congélateur, télévision, voiture, au jeep, au ni, nyoso, ba moteur à voiture, nyoso, n'go tinda. Ce qui pose à la kana, na orpheline, na kinsasa, oza kana ONG, oza kana fondation, oza kana charité. Ndeko, adresse ya kitoko ya ngoyo. Okoza la jamais déçu. Et pas na bango, ata sardine bunga kate. Kaka ndengo tchaki biloko, ndengi kokomela, tala kaka mosali en Zambi. Agence à moto à banga ka moi si à banga kanzambe parce que batonyo so basambe la kame batu ba banga kanzambe ndi bangundi batako kopéri na bango ndi kobenga tozana 3 dates toana 3 dates où ils a retenu le 20 juillet 2023 yoka malamu ndi ko le 20 juillet 2023 le 25 octobre 2023 na le 20 février 2024. Yaka na biloko na yo, okozala jamais déçu. Bandeko Peignel Chekeira ezape magasin. Magasin oyo isa ezote kabiloko nyo sondeko. Eloko nyo soto kozala nango bezo pona kosombela papa na yo, mama na yo. Bande kuna obazana Kinshasa. Ndeko partout et si kozali na monde entier. Ozana besoin ya kosela ba parents na yo provision. Parce que mbongo tindaka na place basomba biloko ya kolia. Et msoso ba jeune fille ba detona ngo basomba ba kabilo na bango basomba ba biloko na bango ba mika. Assurer santé ya mama na yo. Na Chekeira Peignel okozala desute yo futi kaka mbongo na France kuna bake kotikile biloko nyoso oyo kolinga nyoso ezali nyoso na zoibisa bino kontakte Chekeira okozala desute benga mama na Dej model okoyamba mila akei oyo kozwa yo moko omona kina zana dresa malamu na bengi isika ya malamu okozala jamais dessus nyoso isaba soso ba sardine ba semoule tout vivre frisson ta vivre frais nyoso izali bambisi okoka ba makaya bu nyoso ba savon ba sucre ba milk benga na numéro is affiché na écran na yondeko agence Pe magasin Peignel Chekeira assurance sécurité honnêteté gentillesse sérieuxité
ba kalite nyoso toa kitoko, okokute pa mama na biso la réserve de l'Éternel. Zambe apambola biso nyoso. Mbote na balande miso li kambo na motote, de tendre dibinga la surono, mwana mouluba loketo pete pete mbis aquarium, tala kasko simba to bongo nanga bo dundango. Ou alors nous, tous kende wapi, bon s'abonner massivement à Ou alors nous TV, ou les chaînes nabino bon s'abonner en désordre à pagaille. En tout cas, y'a sika eye, matière eye, nan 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 matière eye, marambweza, na isibino, nan loba ki yon deja na groupe ya WhatsApp matanga mira isa, boko mi yoka. Ba comédien comme si bozaka na nyama moko boye et tout kaka bolingaka matanga tout ke ka sango ya mira isa ndezo le kana respect na kimia bo mona ngoma be muta pelisi moto ezaka ibutu ibutu kaka ibutu ibutu ya na sala asala onin ya na bomela onani omoni respect fo zala omoni net gat na ocha ba voice na kocha ba voice na zo na zo cha yango. Pour bien promettre somme, on va la chano somme on va boyo kanano hein. Na zo tcha ba voice. Na ici bino ba na monde entier na groupe WhatsApp. Et matin a mira yesa qui est politesse Martin Delo Ibutu a manqué ne ga ya ana ka boy ma Teresa ka tout bonnement. Bande komi balé pa ya basse na otan na ba komo na bango te bata elo kuna bandonga ni pe lisusu. Donc somme na kocha na ba na ba na groupe na kocha. O pa moi moi ta zo ya pa tchi je m'en fous. Bon, vous avez un mot pour un bon anan. Mais là, la privé, hein. Voilà. Ibutu. Voilà. Bon, maintenant, un volume. Vodi. Ah, ouais. Maintenant, un volume. Voilà, bon on a un extrait avant la quota. Tel un aïe na matière, nga na zana nga satana. Na wacha na no extrait moi mkele kete. Bon on a kosa ka. Otizumbo mwa nizo kukate. Bon. Mutopi koza biloba lo batozo ka, koza biloba lo bate. Po en ango yango, koza biloba lo bate. Na oblige nani. Na lobi nani ke obligatoire bola te uniforme te bo pesa mbongo. Oh, mutu nezo sabezo salate, mutopi makambo nini wana. Oh, mutopi toza bien te, tokomo ke na shit te. Matanga vme bandaki bia ba voice zaki ya bien, tokomo ke na shit. Nana oblige mutu. Oh, mutopi nini? Oh my God. Oh my God. Oh my God! On a zanu ya muki, on a zanu, ezanu, na soke na kotia voice, na loba ki ango pe deja, ngapi na gopu, ya ngamu pe zala kati, bonga na milongoli, ya na pe zali, ya ibutu pe onda bandai makambu ibutu, ya pe zali, bosi na bungsa na, obi kezo kamusanga, ezo kamusanga i. Matanga mira ese banena oki toko gupa batu. Kaka ndenge Marie-Jeanne alobi. Gupa batu bandari ki toko tromi na shit. Metala ibutu ae na mvutuma total. Na pesa kambote mbangu mbangu ae. Po muteme zo seba tuka duku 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 duku. Ta bafo isa ngoyo ya ngoyo ebe la wa. Na ano ngoyo bela wa. Pongana groupe na baga deja na avertisa bo na baba debatu deja ke non boko miyoka so ko miyoka se boko miyoka pe asomi et puis na zo ne bandaki ndenge nini il était comment. Merci na ba chinois na so Karim Mokonzi. Merci na ba bakutu baza partout dans le monde. Merci na Sila Bisal to zo démasquer ba jaloux na ba jaloux sa Sila to démasquer bino leon a sans Sila on a démasquer ba tout. Banguna sila to démasquer bino ba bakuk bon landa distraction to moni mama mo ba mukolo aya me ka sila met au foule te po Ernest Leki adassa déjà jera ki kuna dans to kumba etie le loti lobby yeku to koto tie pe to yo pe to bo to foule te. OK
Merci les abakou tous ces la finance pour au fond moi. Ce film est côté distance ça ni na bou pia. Merci les sousou na babakouko mama zozo na end trois fois boss igo mwaku. Trois fois boss igo mwaku. Trois fois boss igo mwaku. L'appellation bien contrôlée. Ah, Nathalie Kajingawani, ya mami ki na mokolo mobali. Bozongi malamu ya ya. Bolete se vakansa no ki toko. Mama zozo na end, famille di binga toujours. Eh, Cécile Djama. Balobi lisusu na Elisabeth Monje. Nanko. Ah, bole kate. Ozana eloko na selo promotion, je suis là. Salo kwa ndoyi na nga Esther. Na elolem. Salo kola yemoko. Moi si kitoko, Nadej kitoko. Bongo ndeto ko kene na bino kitoko. Na kimia ndeto ko longa. Na finga gasute. Mena yaka na verite. Nga par choko bo finga ngani. Ate eloko. Na makita ya mino nga azara kate. Naza kande naza. Na ko changer te, j'ai 68 ans d'âge et ma traité qui t'a raté. Na zana lingo le te, na ko tape nan menopause te. Bon. To vendi lelo na groupe ce qui ya ana sali voice. Po nga groupe na lo ba pate. Ezaki nin. Ande ko mo si comme zo ki manga habite. To kola ta uniforme, uniforme za robe mo baba bazin orange. Toi ta uniforme parce que pays dans ma bété. Maman, maman, l'ombre, tu parles bien. Tu as ta uniforme ou tu as ta tête essentielle. Pour ça, c'est un ami. Mais là, c'est un peu de honneur. Il y a un appel à ma voix. Maman, il y a un appel à ma voix. Il y a un appel à ma voix. Bon, la réaction est Ibutu. Samba. Boko samba Nantambe yampungu nzambalola Boko samba Tinde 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 Boko samba yaya. Boko samba Nantambe yampungu Boko samba Tinde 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 Boko samba Boko samba La matanga ya mira esa Boko samba Tinde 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 Yoga bis Tama Leopold, Leopoldville, tinton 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 Boko samba, Boko samba, Nanzambe ya mpungu, Boko samba, tinton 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 Boko samba, Boko samba, Napona matanga mira yesai, Boko samba, tinton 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 Est-ce que ta bino moko eza normal? Toza na matanga na groupe à WhatsApp. Atabi que toba ma boke comédie qui paraplasté. Mais ibutu na conscience ibutu est-ce que rosa le loko boy? Wana oga déjà ya na sali voice. Oga ya na sali voice à lobby, ale yé a yembi dembu wana. Eza déjà provocation. Eza déjà provocation. Eza insensé et à respecter. Sikoyo Nous avons une voix moko boyoka. Bandaki ao. Oh, Rosy Moutsopi, omone loko lobi wana yangwana pe président Masumu alobaki le atozaki na réunion. Oh, yango balobaka elike na moto, lobi moto akoki kokufa. Tellement to tia trop elike kaka na bakonzi bako soutenir biso. Bakonzi wana pe baza na incapacité ko soutenir biso te. Baza capable de soutenir Bisso, quelle que soit francophonie ou comment. Mais le col a bâti na bango kate. Toko kende ko forcer ba kondite. Na moni awa, eza n'équipe oyo, boza na bolingo ya kolatela, mi raisa na Bisso uniforme. De préférence, ndenge mama top à lobby.
bon mona kilobi va retirer bato awa pourquoi parce que bato batie mbongo te bino bato abolingo wo bolingo la ta bazin bolinga mira isa mingi ngana osenga na bino vraiment au nom de l'amour bozo ba 10 dollars wana boba kisa yango na contribution po esa la bien ce qui 50 personnes bosombi eza combien donc ce qui 100 personnes bosombi eza combien quand ma top à lobby donc moi 500 dollars wana sou bobaxi moi 1000 dollars wana bobaxi likolo makambo nyonso po na logistique ekosimba bana membre en tout cas bosala ngo bongo po na ebi message oyo bozo yo kango bato abolingo po ko lela muninga na uniforme laxi ke bolingo eza makasi bozo akaba mbongo wana botsa bo misa ba robe ba robe bozala ngo ba ensemble bozala ngo ba pembe to latela mira esa subolingo sa po eleka bien Marie Jeanne ngade ana pesa kimbongo na ngai na pesa 20 dollars oy kokaina na ngai de jour wana so iba checki sou deuxième liste to bakisa moi 10 dollars on ezai na awa na ngana bakisa uzomona toza na posa kor e kundama toza posa ndo na sa kundama bien mais le ngai pe na moni ba tie uniforme na mona ki on fait ça pe ka bonne idée poto bi mabia yo la tela mbabu bi la tela wana pe ah loko ba tie uniforme ngabi ah na tia na ngapi kaka uniforme loko na pesa eko jasa so na pesa kite na ngana tia na ngana pesa mwa 10 dollars wana me ku felite nzamba osunga ata ti samedi to ba ksa ta 10 dollars kasi Rosie, omoni bakoma kobeta sete trop na makambo ya bilatela. Message basi balansa ke pi na nesilite bakolansa encore message mususu. Pour dire quoi? Pour dire que tozo kende fete te oyo koyoko tika nzoto libanda o pasoli mopende jusqu'à l'infini ozui sima obwaki mokongo bwaki non. Tozo kendende kolela muninga. Kolela ezaka ka obimisama ya misute. Me ozawana na tristesse nyoso. Tozo kende place ya sengote eza place ya mawa. Muto akoya kuna po s'exposer lokola bango bazanga kate na ebiki ba ozala me. Ba ozala msubat ba otala bangote. Ba otala nde biso bato to latina na ndenga normal. Mututu aname conscience ayebi ke fala ta bien teni ya pembe ndenge babai ke tola ta pembe pembe za mabete eza bien ba roba milai la fois passé batu bakeni bazaki balata ki ba roba milai soki na ba makamsu ba matanga msu yango olati robe na pembe c'est bien mais a tout ça qui contribution loko les ola sa bolingo Ozu kaka 10 dollars wana obakise zati ke basenga deuxième liste. Kana liste wana ndenge bolemba azo simba mbongo. Bi ah Gabriele baksa ma 10 dollars ngana tinda ma 11 dollars basombela ngelamba 10 dollars ngona bakisi. Baksa kuna po makambo ke ndemba mbongo poto ka soni teke e koma tam susu le lo vendredi ou bien apoko ka message la se ono to kende susu ve mortuaire samedi te intermezzo su dimanche te et comme semaine prochaine pourquoi parce que makambo yonso e bonga mina noté mais tango un plus on a bo bakisa ta bo pesa ki oso mona ta bo pesa ki mais quand même e ko sala bien c'est ça donc na sens wana quoi Marie Jeanne wana sko yo ndengo lobby okomi ko obligé ba toke bazo misa ba moto sombela mba te no kolo ba bongo te mabe bandi mutu nyoso za kacha group awa wa ayebi ke isi ngambongo mutu mususu opesa mbongo pe selo ndenge mutema ne lingi yana mususu mo ape azu ne pe kilo opesa mbongo te na sombi ne elamba o kangai na ba famille on peut to botama au moins ku Philippe tiene pe ko dia son te mais mbongo yo anu ke 20 baninga no ke melisa ba ngobola ti ba uniforme sombi bilama me ko dia so tiete tika lokwa batie uniforme or la te uniforme la ti uniforme or la ta pembe pembe la ndisinga na ebe tika batie ki pembe pembe ba tchegi noir noir na ebe ti na monika uniforme na monika comme si botu bozeri na réunion nde bo proposer uniforme on a solution na ebe ki eza pembe awa noir ah na ngana somba ti mais lokwa na se pili pene la mbango na za na api na bazete ngabi na somba la ngapi robo ngo kani to bi marabo chepe na njoto mwa wa ulati wa monyo opesa mbung apesi wa monyo opesa di apesi te tokenda pe baba guba ba wacha pa mama bala
tu pesa pe msupi mbongo peti mosumbi lamba. Upesi pe mbongo te. Wa mwonyo upesa, akupesa. Wa mwonyo upesa te. Bafoksa mtu, teza mutema mtu. Mbongo yu tenapusha mtu. Yo kanga batu. Awa uliba, oba didola, didola, otozui, ato pesa kuna. Ah, naibite ya. Mutopi koza biloba loba tozo oka, koza biloba loba te. Po e ango yango, koza biloba loba te. Na oblige nani? Na lobi nani ke obligatoire bola te uniforme te bo pesa mbongo. Oh, mutu nezo sabezo salate, mutopi makamuni ni wana. Oh, mutopi toza bien te, to komo ke na shit te. Matanga me bandaki bia ba voice zaki ya bien. To komo ke na shit. Nana oblige mutu. Oh, mutopi nini? Oh my God. Hey, Marie-Jeanne. Tozo lo bana bato baza a kilo apesa mbongo te. Tolo bana bato baza a bolingwa mira esa. Bato ba mesana mira esa. Bato bana bolingwa mira esa. Yo siko zo so opwani mutopi. Bato bana kilo. Ba pesi pete. Bato bana kilo te ba pesi ti. Omoni tengeza bato mususu ata ba pesi mingi te meka mem. Ono de ya artiste kaka bazui ba tina bango ba contribution. Oh, oni bato bana ba makamunyo so bwende ni ko mutopi. Yondo ebelo bakoleka batunyo so awa. Oh Seigneur. Eh, hey, Marie-Jeanne. Boko samba. Boko samba. Nanzambe yampungu. Boko samba. Bonjour groupe. Nous avons vraiment l'habitude à Koloba Pinta la groupe. T. Wana. Maman Lomboto. Bonjour na yonan. Wana yano. En tout cas, bonjour ka mbongo. Wana bo pesa Gabriel. Ah, ça ne s'appelle pas Zulu Kabambongo, qui est tout là dans son uniforme. Le quoi bien au coup de bande de Kobomon en Inango. Bozoango, puis à Gabriel, à côté Sango, Nambonga Matanga, tout là, tu pembe pembe tout noir noir. Pour Bissot, on a évité peut-être. Bissot déjà, ah ouais, tout suite au canard. Que Moutoussoko a Koufi, actrice a Koufi, comédie a Koufi, tout là, t'as son uniforme, et ton doigt a pembe pembe tout noir noir. Toi, tu as une forme. Et puis, Robonetta frappe et vous avez appris à frapper pour les rois. On a évité des besoins qui sont là, qui n'ont pas besoin de groupe à voter. On a besoin d'avoir une idée, on a un groupe à débattre en haut, ensemble, on a des cognons. Et puis, on a une solution. En tout cas, on a évité des besoins, tu as un peu de noir noir. Vous avez un bon, on a été belé, on a besoin de 20 personnes. $10, $10, 20 personnes, déjà 200. 200 sur le PC, Gabriel. Et son bâté est là moro boy. Et ça. Boko samba. Boko samba. Boko samba. Et ça la bite. Biso to samba dingue lise. Azo se kabiso de. Et là au moro boy. Biso to saliango. Yama be mo boy. Et zo simbate. En tête, biso tout ton associé le congo et simba. Mais azo se kabiso boko samba. To samba la dingue. Et là au moro boy. To samba non deni, to samba na ye moko pa komedia o samba. So to samba to kudimira esa mabe, ba ose ka ba komedia ni so, y compris buto ana kati. Ah. Na monyo lgo manke ma Therese, ya na o permettre yo te. Erez mara o kite. Yango nini, yango komi nini yango, e komi nini, boza bo komi yo kasiko na YouTube, boze la, na u alonu bo yo kasiko moto. Je suis privé pour nous yambate. Boko samba, boko samba. Nantambe yampungu nzambalola. Boko samba, tinde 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 tinde. Boko samba, yaya. Boko samba, nantambe yampungu. Boko samba, tinde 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 tinde. Boko samba, boko samba. Na matanga ya mira esai. Boko samba. Tintintintin, yoga bisoye, tanga Leopoldi, Leopoldville, tintintintintin, tintintintin, tintintintin, boko samba,
Boko samba, nanzambe ya mpungu. Boko samba, ton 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 tararé ton, tindu, tindu, tindu. Boko samba, boko samba, napona matanga mira yesai. Boko samba, ten ten tararé ten, tin, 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 tan tan tararé ten, tin, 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 ton ton tararé ton, tan tan, tan tan tan, ton ton ton, tin, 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 tin. Tan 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 tan, boko samba, boko samba, namatanga mira yesai, boko samba, nanzambe ya mpungu, boko samba, dan dan teriton, tan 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 tan, ton ton teriton, tin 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 tin. Vraiment merci, ma voix c'est Sili Ibutu, Ibutu na ebarate, na ranjo na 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 ranini. Il y a des responsables ou des irresponsables. Il y a des gens qui sont là. Il y a des gens qui sont là. Au moins, ça va me donner un coup. Il y a des téléphones. Il y a des gens sans téléphone. Il y a des gens qui sont là. Autre soit téléphone quand micro awa on a trop bas bas téléphone parce que l'on m'a pas sonné le téléphone il bout tout le monde col ma WhatsApp et reste mon kitty au kitty na groupe ibutu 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 ce qui yo au moins est singa naza ce qui nani wanate po yo muto luki et compréhension on a kati ya groupe yo ndo luki et compréhension o parce que nezala ki wana ce qui y a na sali voice na e yo o tie banza ba ko sambo o te mam so ngai bimate moi la moi c'est actrice abatu a tie ki na e nini uniforme et ça qui n'a pas problème te so ti ka wana ba on a bango ba ngo so na wana te talinga te ba bomana. To boy na binet nga na boy. Atanga na mira isa to so la raté. To boy na bisonde eh. A ma, fait matanga mira isa e bien isa la ke ba comme de bazom se ke matanga kitaki. To boy matanga za matanga buzz. Matanga le la mandé normal. Ce que bandinga na matanga na groupe ozawana o akufa za aza comédien comédien to so ibuto zoka le temps jouer na e surtout ozo manzembo wana c'est ezanini ezanini ibutu c'est photo beta na makofika na matanga jour enterrement.